Bonjour la famille, bonjour la famille, bon matin, bon matin, bon matin. Bon déjeuner de ce matin, bandeko na nga. Bon déjeuner, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte à merveille. Voilà, tokomi déjà lelo. C'est déjà mercredi, hein, semaine ezokende. Bandeko na ngai, bashalom, na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, bashalom. Hein, et puis na websa mino ke en tout cas boya lelo ebele na live na biso tokosala na prophétesse Adasa. Azali na makambo akoloba, azali na makambo akoexpliquer. Soki ozalaka na question ya bandoto, ozalaka na question ya bavision, ozalaka na question moko spirituelle na bonzambe, en tout cas yaka. So ozalaka na question, oyebaka te comment bandoki basopéraka na bavie ya bato, en tout cas prophétesse Adasa, boyebi oyo apesaka baprophétie ya makasi makasi mpona mboka na biso, mpona bacomédien na biso, mpona bamusicien na biso, mpona bapoliticien na biso. Lelo akoleka na chaîne na 17h heure de Paris. Soki entre 17h à 18h heure de Paris, zala branché, partager émission. Bandeko na nga, ka nde nayaka na lombangu vraiment. Sikoyo na bando ya lombangu, nakiti sikoyo to ba heure ekomi ka 10 minutes, na changer heure na ngai ya kobanda mosala. Bandeko, ba bonjour, ba rebonjour na bino nyonso bolandaka La Danoise, oyo bosepelaka na La Danoise. Et puis topesi bayenge na bandeko na biso ya Budu dia Congo, na église ya PV ya Longo, bashalom encore. Et puis topesi basalam, basalam alaikum na bamusulman, toute tendance confondue. En tout cas boza bienvenu na se ya Sous le Baobab. Like vidéo, bandeko na ngai, partage, ekozala kitoko makasi. Et puis tika commentaire na yo ya malamu to ya mabe, nyonso ezali commentaire oyo kosalaki elamusa conscience ya yo moko na ngai. Mpe bandeko na ye, koyebisa bandeko na ngai, bato ya communauté nyonso to oyo bosalaka bagroupe na bino ya baWhatsApp, en tout cas bozosala bagroupe na bino ya baWhatsApp, ezali mabe te. Yo moko oyebi objectif nini osali groupe na yo ya WhatsApp. Voilà, ngai naza na ngai na problème ya koadhérer te, parce que na kati ya groupe wana nakoki kotrouver bato mibale to misato oyo mpe ngai na kopartager bavidéo na nga, oyo mpe ngai na kolobela ekolamusa conscience, parce que ngai nayaka wana mpona kolamusa conscience. Naya na média te mpona kofinga bato, mais bino moko boyebi kolamusa conscience mpona bato mosusu ezalaka bainsulte. Lokola ndeko na biso oyo, soki ndeko na biso, mais tokoloba ndeko na bino, Cœur Insensé, Françoise Cœur Insensé, nkombo na ye Françoise, azali na chaîne na ye ya Cœur Insensé. Azali mwasi moko aza na buzoba na kati na vie na ye, azali na mayele ata moke te, bozo comprendre. Aza zoba, et puis ayebi mpe awumeli mpe na bato baloba lingala, même kutu bato ya bikolo mosusu, baivoirien, baangolais oyo bawuti mpenza Angola, bayekola lingala, baloba lingala koleka même na ye. Lingala etengama, zoba, ayebi kokoma te. Même kaka pourquoi oyo ayebi kokoma yango te, n'importe quoi ayebi kokoma yango te. Tala bato ya lolenge na ndenge wana, bokei kokutana na ye na groupe ya WhatsApp, au lieu asala vie na ye, aposte makambo na ye, ou bien alongwe, atali balobi e oyo mutu ya La Danoise, mwasi kitoko boye, ngai nakokoka awa te, ngai mama kubuka, eh? De l'Allemagne, nga moyibi ya basoso. Tala mwasi oyo ayibaka basoso ya supaono, basoso ya makasi babande koyiba avant ya moyibi ya kosakana te. Mbongo ya matanga, bakufeli mwana mobali, nakufeli mwana, ayibi mbongo ya matanga. Botala niveau. Siko biloko nyonso oyo asalaka na bomoi na ye, alingi kopakola yango na vie na nga, mpona nakendeki kolamusa ye conscience. Mbala liboso ngai nayebaki mama Clotilde Bondo te, mais aexposer mwana ya mama Clotilde Bondo aza na kati ya Congo, azali kofinga ye, kofinga bana bato bainnocent. Ntango tosalaka bamakambo na biso, bana na biso bazalaka te, mais okomona bakolingaka bokotisa bana, bokotisa mibali. Eza communauté ya ndenge nini? Oh, tu veux seulement insulter tout le monde. Yo sikoyo na retour, ngai naye kolamusa conscience nde place omoni makambo ya Yaniki mpe yaki kobima lelo. Oyo obandi koya koluka mbongo ya mwana wana, mpo na yo osala nango nini? Ntango yo lia mbongo oyo ya bacotiser mpona bakunda mwana ya mobali na yo, olia mbongo wana, bakunda ye na mbongo ya cotisation. Na mbongo bato ya balabala bakotize. Bino bato boza na poto, me bakundi mwana bino obomisi mwana mobali na yo, akufi na balabala. Ke recense kosakanaka na ngai te. Motema makambo oyo osala na vie na yo, mwasi moko te, boza mibale te, boza kaka yo na wa mataku. Moto bokosala makambo ya ndenge wana, boye na libala. Wa mataku kutu abotola libala ya bato. Mwasi wana adoka moto. Combien de mabala wa mataku abotoli na France? Basi nyonso mitu na bango edoka. Soki mutu te, mwana fo adoka mutu. Balamusa bino conscience te, mpo ya bino boza banani? Ale yo sikoyo banda kofinga, conscience nini yo kolamusa motu? Lamusanga conscience, lobaki la Danoise osalaki boye, osala boye, osala boye. Lamusa conscience ne bongo. Yo kolamusa conscience na kofinga motu, bambika banani? Yo so omona nani yango na mokili oyo abimaka mbika na sa makolo? Oza mayele te na poto awa. Soki yo obimaka yango, bana no babimaka yango, mwana no ya 100 kilo abimaka bambika wana. Mais lobango na kati ya ndako na yo. Tu vas venir dire des choses qui n'ont même pas de sens. Sens eza te, fondement eza te. Ovanda na mwana mwasi wana te, omona ye place aza solo te, omona ye place abima eloko te, mais ozwa kofinga. Mais ngai namona place obomisa mwana mobali na yo. Même camarade no propre ya YouTube alobela ngai yango boye. Boni boye ko kosakana na bato? Preuve eza cimetière, eza kuna, bato nyonso Allemagne bayebi yango. Olingi nazongisa lisusu baaudio nyonso oyo bato baloba mpona na efasa moko te? Ebele kutu na tia te na bafamille ya mobali. Mobali okenda kobala mpe moyibi, ayiba baterrain ya bato na baza ye, baterrain ya noko na ye propre. Bana noko na ye bakola, bazo revendiquer baterrain na bango na baza ye. Mama na ye na tata na ye, ayebi kutu tata na ye te. Mobali na yo babota ye mpe ka na papa moko ya balabala. Banoko ne motu bakolisa ye, banoko ne batinda ye na poto. Ata mwana ya noko moko ye abengisa te. Mobali no abengisa ata motu moko te. Me yo, bato oyo obengisa, obengisa bango, obotola mabala ya bato. Okamata mibali wana, bacamarade ya mibali no propre ke recense. Okamata mibali wana, okenda kobalisa mwana ya grande sœur na yo. Et puis ozwa su mobali ya bato na ya mère de garçon, ye wana ozobalisa ye na mwana no propre. Tala ndenge niveau oza motema mabe. Olingi balamuso conscience te, batika bongo mpo yo nani oya? Donc mbuma mabe oya kobebisa nation. Ale sikoyo bato oyo bazosala bagroupe na bango ya WhatsApp, soki bazwi yo, baadhérer yo na groupe ya WhatsApp, bazwi nga, baadhérer nga na groupe ya WhatsApp, tokende, tomata, tozonga. Oza youtubeuse, nga mpe na youtubeuse. Soki mutu wana asepeli, soki asepelaka na yo, asepelaka na nga, asepeli na Dikina, asepeli na Wamataku, asepeli na Esede Panama. Namona ye mpe kombo Esede Panama na kati ya groupe wana. Sikoyo oyebisa ngai, na bato ebele bazalaki wana na badesho, namonaki bato ebele, mponi bango batomboki te? Ka yo oyo kolobaka eza nga. Entre temps bato oyo baza na groupe wana ya France baza ebele. Pourquoi kokanisa te ke te fo ezala tel moto ya France, fo ezala boye? Mpo bato ya France bazalaki wana, pourquoi okanisaka eza ngai? Motema mabe. Batiaka groupe moko na yo te. Ngai na besoin na na besoin na yo te. Yo nde moto oluka olia soki na mbongo ya baréseaux sociaux. YouTube esosimba te, oke na TikTok, oke kopanza bacommerce ya bato mpo na yo zwa monopole. Kindoki. Ngai te, esimba esimba te. Ngai oyo na ntongo na oke mosala. Yo mokolo nini okosalela biso video? Ozoke mosala. Yo mosala na yo ezalaka ya koporter mwana wana 100 kilo. Mponi kozala motema mabe na bato boye? Ngai natindaki kozala motema mabe te. Tout se paye ici bas, mama na ngai, tout se paye ici bas. Cœur essence kosakanaka na bato te. Soki omoni groupe osepeli te, longwa na bino. Bato bosala bagroupe na bino, avant kotisa motu na groupe, tindela ye message, loba na ye: na osala groupe na nga, eza boye na boye, osepeli okota. Bozokotisa bato bikotisa kotisa, à la fin ozomona peke na kati ya groupe na yo baza kofinga bato, baza kofinga ngai, nasali eloko te. Yo mokolo groupe okopesa mbando te ke botika biloko. Eza groupe na nga, eza groupe ya boye te, boye te. Bazobengo mpe na telefone, malgré okomaki. Me ntango baobengo na telefone, yo mokolo ya groupe, zwa telefone. Zongisela bato réponse. Ozokima nini? Ou bien boma groupe na yo, c'est tout. Faut kozala responsable ya eloko ozosala. Ozowela kosala groupe ya WhatsApp, ozokoma mpe tolingana biso na biso, mais soko babengi yo ou bien soki olingi otya kimia na place ya bato, benga bato wana. Osala groupe, otie, ose retrouve bato oyebi ke morale na bango esimbaa te, parce que ngai nakotambola na bato ya ténèbre te. Bandoki, kindoki na bango, tokangi bango na butu te, mais na moi boye tokangi bango. Babomisi bana bato, babomisi bana ya bato, tokangi bango boye na moi. En tout cas, bandeko na nga, il faut koluka solution. Ezala mbala suka. So bosali bagroupe na bino, botuna nga. Osali groupe no ya WhatsApp, otuni nalingi kokɔta na koti, naboyi, naboyi, parce que na modèle ya boye eza normal te. Bokotika baaudio wana, bafingaka bato, bazwa baaudio, ebanda kosalela yango baémission, epanzala mokili mobimba. Bota nde bafingaki la Danoise, bota nde balobaki. Ngai nalinga biloko wana te, nalinga yango te, nasepela nango te, parce que ngai nasala yango te. Nalinga biloko wana te. Bofinga bato dans le vide, ngai nakende kofinga bato na kati ya bawhatsapp, nasala yango te, eza éducation na nga te. Soki oza na besoin kopesa bato matière mpo babanda kotiaka nkombo na nga na nkombo na ngai te, na oyebisa yo, keba na yo, cœur essence Françoise, keba na yo. Nasuki wana mpo na lelo. Naye kokebisa yo lisu na ntongo ya lelo, et puis naye kopesa communiqué na bino bato bosala ba WhatsApp: bokeba na nkombo na nga, na nimero na nga, parce que nimero na nga eza public. Voilà, naza moto ya public, mais eza wana te okotisa nga na WhatsApp na yo. Soki okotisi nga, eza problème na yo kodéfendre ngai. Ntango omoni bazofinga ngai na baaudio, komisango ntina suka. Eza te okimi responsabilité. Ezala mbala suka. Yo ndeko osalaki groupe na yo biso na biso, keba na yo na nkombo na nga. Soki osalaki yango mpona, soki eza bino Wamataku, yo moto osalaki yango, parce que bapublication nyonso eza kuna, eza ya yo, ya Wamataku, na lokuta na yo oyo akoloba feti na ngai esimbaki. Feti nini yo osalaki wana esimbaki? Même ata esimbaki, toke nango wapi? Mais esimbaki te. Bamama Paris kutu bazalaki te. Bato otyelaki motema, bainvité d'honneur na yo ya VIP baya te. Mwasi na mobali ni groupe na ye baya te. Bazobazoba moko boye, bavantaka buzoba bozosalaka. Bosala bavie na bino, boteka biloko na bino, bosala bafeti na bino. Nani aza na posa nango? Ngai te, je ne suis pas là. Moi, je travaille, je suis une femme forte, je travaille et puis j'assume mes responsabilités en tant que femme. Ok, à bon entendeur, salut. Botikala malamu, journée kitoko. Natiki bino, bye bye, bisous. Voilà, biso tosalaka. Eh mama, yoki osakana na ngai, sakanaka na bato bongo te, hein?